L'homme de terrain, l'honorable Eddy Iyeli Molangi, l'incarnation du bonheur, papa et papa social, aliaka na batu, pe amelaka na batu, akoki kotika mokolo ya Noël eleka bongo te mbotama ya Yesu Kristo na yango akitaki na base na ye kuna na komi na ngiringiri na moko ya baorphelinat bisika wapi akendaki kolia pe komela na baorphelin elekaki ndenge nini botala bino moko Karl Ebongi azalaki sur place ya kitoko pe elengi gout oyo wapi Noele Noele Honorable Eddy Iyeli Molangi le bienfaiteur l'incarnation du bonheur akokaki kotika feti to mpe mbotama ya Klisto eleka boye te. Ayaki kofete na fief na ye na moko ya baorphelinat oyo eza na circonscription na ye. Tala ndenge bayambaki papa, esengo ya ndenge wana. L'honorable Eddy Iyeli Molangi, le bienfaiteur, aliaki mpe amelaki na baorphelin nde kaka bozomona ye moko akaboli biloko epai ya baorphelin, apesi bango na ba jus oyo bozomona. Yoka elengi na komikitisa papa azalaka nango, ye moko asalaki role ya kiprotocole. Eh, l'honorable Eddy Iyeli. Elekaki kitoko makasi na impact mpe ideologie. Papa azangaki maloba te mpo na kolendisa baorphelin. Mais oso olobi te, otuni motuna, ozongisi motuna wana. Ezali fete monene oyo biso bakatolike toza na esengo monene oyo mwana Nzambe abotami na kati ya mitema na biso. Yango toyaki kofete Noël, mpo Noël eza fete ya bana, yango na kofete na bana elongo. Koyeba momesano nde nayaka kotala bana na biso, yango mpe mposa natika ndako na nga na kofete na bana oyo oyo bazanga baboti, oyo bamosusu bakozala mawa ndenge nini tofete te mpo toza na papa na mama te. Mwana soki aza na libumu aza mwana motu moko, soki abotami akomi mwana motu nyonso. Baorphelin bango mpe na esengo wana tellement baliaki mpe bamelaki, papa asepelisaki bango, bango mpe bazangaki maloba te en retour mpo na koremercier papa. Au final, l'honorable Eddy Iyeli Molangi, l'incarnation du bonheur, abinaki na baorphelin mpo na kolakisa esengo ya mbotama ya Yesu Kristo. Yoka kitoko. Eh, l'honorable Eddy Iyeli Molangi, il y a pas mieux que toi. Tala biloko ozosala. Motema oyo, eh, tolukela yango kombo. Ah papa, vanda na yo. Tala, bino moko bomona, bino moko botala. Eh, papa ya ba papa social, on n'aime pas la commune comme ça. Hein? Yoka goût, yoka elengi, kitoko, mafuta oyo wapi? C'est naturel. Akei.